Congolais, zala mayele na bato oyo na baélection oyo ezoya, po tozovote kala mingi te. Ndeko mwasi, ndeko mobali, tata, mama, zala mayele. Bato oyo bakosi biso trop, banyokoli biso. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Voilà, nous sommes ici à Kinshasa, la ville-province de la République démocratique du Congo. Et quand je dis nous, nous sommes bel et bien avec cette grande équipe technique oyo accompagnaka nga et à la prise de vue d'audio enfant gâté. Un grand merci à Hilaire Clark Nyoka à la réalisation. Je dis un grand merci à Bella Tinganga Milan, je n'oublie pas l'impresseur Claude Ndombasi. Voilà, aujourd'hui, nous allons parler Vision Plus et Causerie Plus Plus. Nous avons le président Raphaël Walankoka, oyo Union des journalistes du web, na ye tokosolola masolo nyonso. Il y a des combattants, il y a actualité musicale, politique, dollar ndenge ezwi passeport rouge, tosa mpe événement oyo eza ya le 30 juillet oyo, marche de santé organisée par l'Union des journalistes du web, coordonnée par le président Raphaël Walankoko, aza mpe coordonnateur ya Congo France, site makasi mpe. Et parmi basite eza na nsima na biso Vision Plus. Napesi le boss José Didi Pumba mbote place azali. Et vite vite nakotisi bongo le président Raphaël Walankoka, et toyamba mpe makala na Vision Plus. Président, bonjour. Bonjour Jeffer Mikwete, bonjour na bato bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso à ce net moment, mbote na bango et na bacongolais nyonso oyo bakopesa biso temps na bango ezali précieux na ngonga oyo pour que tosolola, balanda biso ndeni tosolola. Voilà ba question na ba réponse na nga. Ok, voilà, merci cordon président. Topusana biso mwa moke. Remarqué mpe solo. Mwa solo ezali, topusana biso mwa moke, tosola biso na cadre ka ya Causerie Plus. Tosola, nayebi ke Dodi Enfanga te, cameraman expérimenté, ça se passe en swag, ayebi nde na ozwa image na ye. Et voilà, président, tobeta masolo ya nyonso, tozosa nde bakinyo basolaka na tunnel, mpo toaa na tunnel, bien ke solo tozosalaka mosala quelque part omoi teke bandeko mpe bakombata mpe bana bango na raison, tokende nango kambaka mwa boye. Enfin gâté vraiment, akozwa biso kaka boye, totalaka nde kine ezali. Donc c'est normal, kine lelo ekóma boye, c'est en plein Bandal, kine ekóma boye. C'est pas soki mosala vraiment réel ya ba chef du quartier, ya ba bourgmestre, ya ba gouverneur oyo baza na Congo awa. So ezosalema réellement mosala bien, soki bango bazozwa mpe temps ya kosala évaluation na Congo, place nini bazomema mboka na biso, na niveau nini bazomema mboka na biso, si gestion ya mboka ekomi ndenge moko na gestion moko privé, toyebi te ndenge nini ezokende, parce que tozomona mosala nde ezokende na mboka, parce que place tozali awa ezali baplace oyo mpe bato bajeune bakoki kovanda mpo basololaka mpe ere moko, babulaka makambo mosusu oyo ezali mpe ya mboka. Voilà, par rapport ya question na yo, otuninga soki bacombattant baza na Quelque part bacombattant baza na bango mpe na raison, ntango mosusu baosilika. Na makambo nini par exemple? Na makambo nyonso tozovivre oyo actuellement na mboka na biso. Combat ya bacombattant, yo mpo oza combattant, motu nyonso aza combattant, motu nyonso akozwa conscience ya kobundela Congo na ye, ye wana nde combattant. E bacombattant lelo bakóma ebele partout, base multiplier, bakóma lisusu neti mwa esprit moko boye awa na Congo partout, bacombattant bakóma vraiment ebele. Mais aujourd'hui il faut koloba que le vent ya bacombattant est apporté au moins bon vent na Congo, parce que vous savez, aujourd'hui soki na Congo awa bacombattant bazalaka te, mais babe mingi oyo esalemi na Congo awa elingaki eyebana te sur le plan international. Boyebi bien, avant même affaire oyo ya Kamwena Nsapu, oyo affaire oyo ya baexpert oyo bakufi to bato bazwami na makama, enfin Congo toyeba yango mingi ezalaki bacombattant motu bapubliaka yango na baréseaux sociaux, et baréseaux sociaux biso torelaye, bato barelaye yango sikoyo. Voyez, aujourd'hui affaire combattant et apporter au moins quelque chose na Congo awa, parce que tozomona makambo mosusu oyo biso tokoki koloba awa à l'interne te na kati ya mboka, par peur, par kobanga mabe ekomela biso. Tozomona bandeko mosusu ya combattant, bacombattant bazali komema yango na likolo, et puis tozomona au moins quelques points aussi ya prise de conscience bazali komeka kosala bacongolais pour que tomona nde nini Congo ekobonga. D'un côté, et de l'autre côté, il faut koyeba que il faut tokomi na besoin sikoyo bacombattant, bandeko na biso bacombattant, tokóma kaka peut-être exemplaire. Totika kofingaka babêtise, totika kosala banini, eza important vraiment te. Dans le combat, eza important te. Vraiment, avec tout le respect na devoir bandeko na biso nyonso bacombattant, totika kaka bainsulte, totika kaka babiloko mosusu okoki ozala bien te, mpo biloko yango wana mpe tozopekisa mpe bamusicien. Ah, ezala vraiment bien te komona peut-être moto moko akofinga oyo eloko moko ezali privé ya yo ya nzoto. Bakoma na bamur, nayebi te so na mur atindalo bakomi te eloko mingimingi bakoma wana. Balobi yango bongo. Peut-être yo en tant que combattant, mwana moko akozala comme leader, mais soki ayoki yango na monoko na yo, ezosonne bien te. Yo ozali mobundeli ya mboka, ozali kwa syndicat, ozali lokola na mboka oyo soki classe ezalaki te nini te, bacombattant moto balingaka koma bapoliticien na biso, baza baleader d'opinion. Donc voilà, je pense que lelo ekomi ngonga moko bacongolais basolola, babongisa makambo, parce que totikali kaka na 5 mois. 5 mois oyo soki totikali na badistraction, esili et c'est parti comme ça. Neti mwana mboka Corneille Nanga alobi ke élection ekozala te na Congo, ekozala te na année oyo. Eza lokola moto moko ase décidé moko personnellement à arrêter barêve ya bacongolais mosusu, parce que depuis esimbi mpe omoni teke esimbi nango mpe alobi na ye mpe eloko esalemi nango te, et puis makelele ebimaki ya po eleki nango mpe. Yango tozosenga force ya peuple. La dernière force est revenir sur na peuple, rapport de force. Na minute comme ce rapport de force, qui a le dernier mot? C'est le peuple. Le peuple a s'exprimer. Président, dollar kuto ya pamba kuto eza na otekala likambo ya kosimba mondoki mpo dollar ekita. Mosika tokende te. Omoni so oza boye, bazoniokola yo, baoniokola yo plus, baoniokola yo nde ezopesa okanda jour okokutana nango. Mais est ce que oyebi ke plus nazoniokola yo, nayebi ke naopesa deya kanda, nga mpe nao se préparer en conséquence? Kasi eza yango wana ti yango nalobi rapport de force. Te, remaniement esalemi vite fait. Nalobi rapport de force. Ntango naloba rapport de force, elakisi nini? Qui est le plus puissant? Koleka peuple. Peuple siko moto akoloba liloba suka. Peuple eloko nini alingi? Parce que bakendaki concertation, tomoni résultat te. Bakendaki CENCO, tomoni résultat te. Dialogue, tomoni résultat te. Nyonso baaccord nyonso basali, tomoni résultat te. Sikoyo ekomi rapport de force entre peuple na moto oyo azopense que akoki koarrêter makambo nyonso kaka boye. Mpo na minute oyo, peuple aza na besoin eloko moko, aza na besoin élection. Peuple est-ce qu'il faut s'exprimer, alingi nini na minute oyo? Yango tozela liloba peuple. Mais oyebi, président, makambo moins de 5 mois, peuple aoloba. Makambo ebetamaka mingi, toyebi te toloba yango kaka lokola slogan to lokola kaka drapeau emataka nango nde babaka bendele emati ekiti. Liboso belaki biso na changement de mentalité, tolongwe na changement de mentalité, tokomi prise de conscience. Tokosisaka bamo nyonso ya dictionnaire, mais eloko moko te ezochanger. Un jour le Congo ekochanger, mais c'est pas pour aujourd'hui. D'abord, na minute oyo, le Congo eza na moment moko oyo ezoleka moment moko difficile ya histoire na ye. Mbala liboso moto bafuta ye, baofuta ye, eza lokola baofuta 100 francs, mais eza na valeur ya 50 francs ezala na mboko. Mais babaki bakoma futa bango na Bafuta bafonctionnaire na taux ya 90. Neti papa na nga azali fonctionnaire, azali retraité, azalaki magistrat, et eza lokola bafuti yo, bazofuta yo 100 $ na 92 000 francs, alors que 100 $ ekóma na 171 000 francs. Omoni lelo pasi ekómi na mboka, lelo misère ekómi na mboka. Lelo bato il faut bacomprendre, batia conscience na makambo na bango. Président, namoni tozosala émission na balabala, ezalaki causerie plus. Namoni ndeko moko mpe aza awa, tokozwa ye mpe intervenir. Ndeko, mbote. Mbote, ndeko na ngai. Nga kombo na nga ndeko Jeffer, bongo? Nga kombo na nga ndeko Daniel. Ah, ndeko Daniel, boni santé? Santé kitoko, na ngolo ya Nzambe. Ah, na ngolo ya Nzambe lisusu? Oui, parce que ye nde mobateli na nyonso. Ah. Mboka te? Te, mboka eza ya kobeba, ekufa kala mboka oyo Congo. Bon, totikala Libumu monene boye? Ezali libumu te, kotala libumu te, parce que tala nde situation ya vie sociale ya bato. Kotala nga te, nga ta mosusu eza yango libumu mpe kozala libuma maladi, moto aza na kibeka, moto ozo comprendre. On voit le pays, na bato bazo vivre na vie sociale na bango, comment les gens vivent dans leur pays, c'est ça. Ok. Lelo oyo tobetana mwa moke, nazo mwa mingi masolo mingi te. Mpo na yo, makambo bandeko combattant bazosala quelque part eza malamu to eza mabe? Oui, bacombattant bazosala malamu. Ozomona mboka moko te ebonga na facilité, ozo comprendre. Mboka ebongaka na sacrifice, ozo comprendre. Bato bazokufa, makili etanga, ozo comprendre, lokola na baapartheid na baAfrique du Sud, lokola na baAllemagne, ozo comprendre, na baFrance, baindépendance oyo bamboka wana ezwa parce que ils ont sacrifié leur vie, hein? Bandimaki babi niet, hein? Trop c'est trop, tobima, tokufa, c'est ça epesa résultat moko ya malamu. Mais nous sommes appelés soi-disant la République démocratique du Congo. Tu ne penses pas que la démocratie est déjà prise? Non, la démocratie n'est pas prise dans notre pays Congo, parce que soki démocratie ezalaki ya malamu, mais olingaki komona makambo ya bien elingaki kosalama. Ata vie na yo, monsieur le journaliste, ata vie na yo, ndenge ozosala mosala boye, elingaki kozala impeccable. Je ne pense pas que ozotravaille na banorme moko ya malamu la. Nayebi te soki ocontredire nga. Ndeko, namoni mpe ndeko moko, en tout cas tozonga otala mpena mboka. Ndeko, pardon, dodi enfant gâté, ezolanga mpena. Ndeko, botala mpena bajeune, tala bajeune oyo bakano jeunesse eza espoir, avenir ya lobi. Tala mpena oyo ndeko, mbote, hein? Mbote, papa. Kombo no nani? Fredi. Ah, ndeko Fredi, oyo osimba eza nini? Oyo boye eza masanga mbila. Oyo eza mpona mokongo, hémorroïde, et puis pota libumu. Ah, eza mpona hémorroïde, pota libumu. Okotombola nanu, nakosimba. Pas de problème. Ah. Oyo boye, ndenge otia yango boye, otekaka yango combien? Natekaka koka 1000 francs. Koka 1000 francs. Yo ovandi wapi? Navandi na nini, na mopono na Yolo, mopono numéro 1. Ah, ovandi na mopono na Yolo. Awa oteka na Bandal, ozoteka, ozolanda combien? Pardon, kolanda combien ya moto ya mbongo ebimisaka? Nabimisa 8000, 10 000, ça dépend na journée. Ah. Est ce que ti ndenge otamboli boye, oliaki mpe? Bon. Kuna nazomona mbebono eza ya kokauka, ndeko Francis. Namelaki kaka ti maintenant, nalie te, noliaka na poko. Ofutelaka ndako? Nafutelaka na grand frère. Ofutelaka yo na grand frère, bosangisaka mbongo? Ah. Donc kaka na mbongo oyo ya koteka kisi ya mokongo na ya masanga nde osangisaka mbongo mpo ofuta ndako? Yango wana. Oteki déjà combien na mokolo ya lelo? Bon, na kote yango te. Ah, mais oteki na yo mwa quand même. Bon, nde totekaka bien, ngonga odeya ezalaki deya nakende. Ah, ok, donc ezalaki kotekaki malamu, ta mosusu heure oza na ndako loloko ozoyengayenga, toza déjà presque 17 heures déjà, c'est que nanu pene oteki te. Badifficulté, bakokoso nini okutanaka nango ndenge otekaka boye? Ah. Bakuluna. Bakuluna wana deja otoshi dans l'insécurité na mboka, oui. Bakuluna et puis bapolicier ta mosusu. Na bango lisusu. Policier aolendela oke pesa 500. Boso opesi te? Ah, so opesi te wana, olekai na yo. Donc agent de l'ordre azosenga yo paisible citoyen na combien yango ozolanda mpo ye pesi ye mpe policier yango anga Nzambe. Mwa maloba na bato, oyebi affaire bacombattant? Te, nayebi te. Ah, oyebi na yo te, hein? Ah. Ah, siko mpo na yo, ndenge social na biso ezokende, makambo ndenge dollar eza ya komata, biloko ekomi cher epai na yo, tant que Congolais, jeune Congolais, eyelobela yo nini? Bon, eyolobela nga bien te, mpo biloko nyonso to ekomi cher te. Sikoyo ngai nakosepela te ke dola ezalaka ya komata. Soki lelo il faut lancer na maloba, olancer maloba moko na bato oyo bakambaka mboka oyo, okoloba nini? Ngai nakosenga kaka na bango ke bakitela biso badola. Ok, merci beaucoup, ndeko Francis. Nzambe apambola yo, okokufa te, hein? Merci. Okaka na mosala na oyo ozosala, okolia, mais kuluna te, koyiba pe te, hein? Merci. Ok, voilà, tozo continuer. Nazongeli ndeko avant tozongela président Raphaël, parce que c'est jamais ezalaki bongo. Mpona yo mpe, oyoki ndeko ndenge alobi, quelque part tracasserie susu ya bapolicier, bakuluna. Mpona yo, situation sécuritaire ya mboka na biso, ozongo ndenge? En tout cas, merci beaucoup, papa journaliste. Na question oyo kopose oyo mpenza ya situation ya sécurité na mboka, omoni mboka na biso oyo Congo, en tout cas makambo ebebi lisusu makasi, makambo ebebi lisusu makasi, parce que baenlèvement ekomi trop, baenlèvement ekomi trop, bakuluna ekomi trop, insécurité, bacriminel pendant la journée na babutu, koboma bato, koenlever bato, kobotola bato mituka, donc même pendant la journée. Donc sécurité eza te, ndeko na ngai. Donc tozovivre yango na biso ki Nzambe nde azobatela biso Bacongolais, mpo na minute oyo toza na elikya mosusu te. Donc totikala kaka na Yesu oyo abatela, oyo asala biso, parce que bazo enlever bamama. Makambo wana ebandi awa te, insécurité ebandi awa te, ebandi na Congo na biso. Soki okei na baest, na baRutshuru, na baKanyabanyonga, na baGoma kuna, na baUvira, na bafin fond kuna na bakati, bato bazokufa chaque jour, mon cher. Donc oyo ezali eloko ke bino bajournaliste faut bosalaka makasi babiloko oyo. Bino bakangi biso. Est ce que oyebi ke na mboka liberté de presse ezalaka te? Kasi yango tozoloba te, insécurité na yo na ngai tozovivre na kati ya biloko yango, mais tozosengaka Nzambe atindela biso bato oyo bakozala na souci. Kabila te, hein? Te papa, naza na besoin ya kotanga bakombo wana te, s'il vous plaît. Omoni yo ozotanga makambo ya insécurité te, Toboyi tu mpe ngano mpe tozala na insécurité, mpo omona kaka olobi boye brigidi brigidi. Kamate no kamate. Unichunge, unichangalia, donc deux fois te. Donc tosola mpena ndenge bato basololaka. Sikoyo ndenge bazopekisa musicien, est ce que musicien aza mpe, toyebi te, ntango ozopekisa musicien beta likambo oyo etali musicien, likambo nini? Bon, omoni kote ya makambo bamusicien, en tout cas bandeko wana oyo bazosaka biloko wana, batala no makambo yango malamu. Mais kote mosusu baza na raison, kote mosusu mpe baza na faute. Na nde nini ozo comprendre? Omoni bamusicien na biso ya Congo oyo, comprendre, baza bato moko boye, faut babetaka musique na bango, balobaka message moko ya conjoncture oyo nation na bango. Mais lokola bango bakota mpe na kama basentiment, bato oyo baonyokolaka biso, bango bakumisaka bango, babwakaka bango na banzembo na bango, omoi te ke bana mboka mpe bakosilika, bakosepela te, yaya. Okay, voilà, merci. Tozwa temps mingi te, mwa message ya suka na yo. Message ya suka: Congo oyo eza ya Bacongolais, Congo eza ya Bacongolais. Mutu moko te akoloba azwa mboka oyo en otage. Donc bakombata baya libanda, coup de chapeau na mosala bozosala, parce que toza même moral. Mais toyeba kaka ke Congo eza ya biso tu. Liloba na ngai ya suki eza ke baoyo bazwi chance ya kokamba mboka oyo lelo, bamona te ke basukisi makambo, parce que eza mboka ya bato tu. Le pouvoir vient au nom du peuple, c'est le peuple qui choisit. Donc yango tosengi ke, mpona liloba yango soki otuni ngai, esepelisi ngai, etindi ngai naloba ete ke Kongo oyo eza mpona Bacongolais. Napesi tous les Congolais mboto azolanda ngai. Congolais, zala mayele na bato oyo na baélection oyo ezoya, mpo tozovote kala mingi te. Ndeko mwasi, ndeko mobali, tata, mama, zala mayele. Bato oyo bakosi biso trop, banyokoli biso, bakoya lisusu na ndenge ya film tovote bango. Mais vrai Congolais, vrai mwana Kine oyo akola na Kine label, oyo aviva bilenge ya Congo oyo, azala mayele. Topesa bato wana chance ata moko lisusu te bavote bango na kati ya mboka oyo. Tokopesa bango chance ata moko te bavote bango, parce que tovotaki bango, basali baaventure. Mais yango nabendi Congolais nyonso matoi ayebela, pamba te ngonga yango ekoki, ngonga ekoki. Congolais, ngonga ekoki, vigilance. Bacarte oyo tozwi, kovote mutu na sentiment te. Bana mai, tozongisa bango bisika bautaki. Kini eza ya biso, Kongo eza ya Bacongolais. Bango oyo bayaki bakozonga, baza bapaya. Ok, merci. Nakopesa mbote na guerrier combattant, guerrier combattant na kati ya Bandal oyo eza Paris. Bana mai, bamasa na ngai, capitaine de l'équipe, 4 Machuda Mandangi Console Voitu, napesi mpe ve na ngai Sadam Sen mbote na kati ya Bandal. Donc ngai moko Kamanda Ogoshi, nakóma na ngai frère Daniel. Botala kaka makambo yango, esengi toluka Nzambe. Merci beaucoup. Ok, voilà, merci beaucoup. Bon, ndeko, merci beaucoup en tout cas. Voilà, et tozosala biso kanda lobai, tozosala yango, toza bongo na tunnel ya Banda. Tocontinue na biso na président Raphaël Walonkoka, tocontinue na biso e masolo na biso. Ah, président, oyoki bandeko oyo baintervenir nde balobi. Donc wana eza peuple. Le peuple azalaki na besoin vraiment tosala yango boye pour que comprendre que peuple mpe aloba nini quoi. C'est la vie de Congolais, c'est la vie de jeunes. Ndeti garçon oyo toleka na heure oyo, il faut azala na classe, il faut azala na classe, mais heure oyo azosala commerce moko ya pasi et vraiment c'est difficile. Et jeune oyo aza wana, oyo aleki wana, oyo auti okende, et c'est un jeune garçon oyo lelo ako se retrouver aujourd'hui na commerce, na business, na nini, na mosala, mais regarde ce qu'il est. Tu vois ça, l'image même d'un pays yango, c'est dans la jeunesse qu'on peut voir l'avenir d'un pays. Mais aujourd'hui, surtout, l'avenir à Congo est comme sombre parce que la jeunesse n'est pas à mesure de se lever et voir clairement les choses. Et c'est très dangereux. Dans tout ça, président, qu'est-ce que les musiciens ont à voir à makambo oyo? Leur silence inquiète. Oyebi, ntango oza leader, c'est-à-dire olongwe na sens ya peur moko boye, il faut braver bainterdit. Le musicien, ce sont des leaders silencieux aujourd'hui. Silence na bango, ntango baomona makambo ezoleka na Congo, bapasi ezoleka na Congo, basocial ya Congolais nde ezos'empirer, badollar nde ezomata, il n'arrive pas à dénoncer le mal, il n'arrive pas à dénoncer le mal. Pourquoi? Toyebi te. Pour quel intérêt? Toyebi te. Alors que peuple wana eza yango nde bazosombela bango baCD. Oyebi, dans un pays pauvre, on a une musique aussi pauvre. Oyebi, ntango oza yo na mwasi na ndako et que boza na pasi makasi, oyebi, ata "je t'aime" ezalaka na sens esuta. Ata bapoème d'amour eza na sens te. Oyebi se boye, okipe yango te, akomobule mbongo na mutuna, ezalaka na bana baolia ndenge nini, abloqué. Parce que depuis 10 ans oyo nyonso baoyembela biso kaka bolingo, bolingo, bolingo dans un pays où pasi ezali. Bolobi so bos'occupe politique te, le musicien, mais so os'occupe en politique te, politique es'occupe na yo. Aujourd'hui, la politique c'est s'occupe na musique. Comment vente ya badisque physique esalema su te? Oyebi ke na bavoiture bazala toujours na besoin badisque. So baobi téléchargement yango moto ebomi musique, non, c'est une raisonnement erroné. Pourquoi na bavoiture bazala toujours na besoin badisque, na bandako tozala toujours na baDVD? BaDVD na ekufa. Yo na ndako nozala na DVD te, ezali. Mais le problème eza nini? Le problème ezoko se poser na niveau où moto aza na mbongo ya kosomba disque te. Moto azotala disque, booteka yango 17 000 francs, 10 dollars, équivalent 10 dollars. Azotala sikoyo, so aki otélécharge na 500 francs, vite fait ozala yango na téléphone. Sikoyo atali na 17 000 francs, naa na besoin nazwa disque na ye mobimba, mais sikoyo eloko ezopekisa ngai, naotala bana lobi baolia ndenge nini, famille na ngai evivre ndenge nini. Ah, te te te, il faut nakende nasalaka téléchargement, natia yango ata na téléphone, babatterie ya téléphone ebeba, ata que natia yango na DVD mpo ebeta yanga musique. C'est ça la politique s'occuper aujourd'hui des musiciens congolais. Pour lelo même musique na bango, concert, tomonaki concert epesa sous grave de choses mpe te, parce que le gens bakoma oya mingi na invitation et concert, vraiment mbongo ekotaka esu mpe te, parce que le social ya bacongolais eza vraiment au bas de l'échelle. Moto abimisa mbongo ake concert à 20 dollars, eza bato moko ya classe moko songolo pakala. Alors que toomona bajeune ndeti oyo, bajeune oyo bazokende boye, bazosala coordonné. C'est vrai que c'est pas tout le monde, mais il faut se retrouver na mboka. Moto nyonso akoki osala mosala nyonso te. Il faut bacordonnier bazala, basireur bazala, bato bazosala mosala oyo. Mais aujourd'hui, nous voyons que la jeunesse, la plupart de la jeunesse baza sikoyo lelo na kati ya commerce, na kati ya makambo mosusu ke basala makambo oyo ekoki aider à venir na bango. Commerce oyo basalaka, c'est juste pour le pain d'aujourd'hui, le pain du douleur, le pain de douleur. Okay. Voilà, président, lelo oyo otali d'accord koamorcer yango awa, banelaki élection, et avec quelle force, avec quel pouvoir oyo tokoluka tochanger régime en place? C'est le pouvoir du peuple. Moto ata moko te akomeka kodéfier peuple. So odéfier peuple, odéfier mpe Nzambe, parce que otambola na mokili oyo Nzambe asali, okolongola mabele mpo otambola, okolongola mopepe, okolongola lola. Comment tu vas vivre? Le problème eza na minute oyo, le peuple va dire un dernier mot avant la fin de cette année. Le peuple va se prendre en charge. Ça veut dire que peuple asala dialogue mo intercongolais. Entre nous le Congolais, toyeba eloko nini il faut sala pour que le pays est débloqué na crise oyo Corneille Nanga alingi osala, alobi ke élection ekozali possible te. Voilà. Baotosala remaniement awa, bachanger vite fait, balongoli Kanyama, balongoli balopwani. Donc je sais pas si c'est important, c'est net moment na période, na temps oyo insécurité eza makasi boye. Je pense il fallait bamultiplier nde bastratégie, c'est pas deux personnes, il fallait bamultiplier bastratégie, mais nde eza vraiment tout ce kaka na 5 jours, 5 mois, 5 mois. 5 mois pour la nini ya nini? Tomoni banouveau nom, banouveau nom. Oh, mais quand même compromis, le président, le 19 décembre mandat esilaki, bayokani, basali compromis ya une année après tozwa baélection. Donc tout ce na 5 mois, donc 5 mois kaka nde toyebi, peuple oyebi ka 5 mois yango wana totikali yango. To boycotter maloba o Corneille Nanga alobi, parce que ye nde aza papa ya élection. Aza papa élection te, même ye nde Corneille Nanga ndenge aza wana, le peuple soki elobi ye te, ye te. Moto ata moko to akoya abanda otambola na peuple lokwa adirige peuple boye. Non, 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 le peuple eza le maître de tout. On doit respecter la voix du peuple. D'ailleurs balobi que c'est la voix de Dieu, faut te respecter. Voilà. Mboka na biso oyo toyoba yango te. Non, papa, dans 5 mois au moins là, les choses vont changer, les choses vont changer. Eloko mosusu eya, eloko mosusu eya, des élections ou quelque chose d'autre, nayebi te. Le peuple va s'exprimer plus vite possible, le peuple va s'exprimer avant 5 mois, le peuple va s'exprimer. Ok, voilà, tochite na biso, président, tobeta masolo ya marche oyo namoni oza déjà na polo, marche ya le 30 juillet, marchons pour avoir la bonne forme. Ouais, marche pour la bonne forme, marchons pour la bonne forme. Et ça, dans le cadre de l'association na biso, Union de journalistes du web, et tout marcher ensemble pour que tout garder bonne forme, tout garder taille, tout ça toujours slim, mwa libumu, mwa plat boye, toujours mwa physique, et ça ira bien. Mais déjà Bela Dinganga pe azaka pe membre ya Union de journalistes du web, Bela Dinganga. Salutations précieuses na ye, merci pour le soutien na ye, multiples soutiens na ye, vraiment merci. Et voilà. Donc na yo pe, parce que à chaque fois on sera toujours là pour opesa biso ba interview et voilà. Et mpona te bapolo bozoteka, baopesa yango gratuit na bamembre? Eza na frais ya participation, frais ya participation mpona bato ya libanda bakoya adhérer. Bamembre tokotambola, bamembre ya association tokotambola le 30. Eza marche moko de santé, marche de santé mpona koboya. Déjà nayoki déjà bato mosusu o nani te, nga vraiment kote wana te, mwe ngai quoi. Donc le 30 totambola na biso pacifiquement, marche moko ya santé, totambola na biso kaka mpona kogarder bonne forme. Tobandi na rond-point Huileries, toye osilisa na gare centrale. Ok, voilà, to retenir le message na suka, to retenir pour le président Raphaël. Donc je pense que makambo oloba eza ebele, mais topesanaka temps après 5 mois nde tosolola. Ok, voilà, tobandaki. Mois toza mposa toyoka ba renouvellement ya classe politique, toyoka ata bakombo na bino mpe ekomi ata badéputé, baministre, parce que toyoki bakombo moko evandi pendant nkombo lokola Kengo ya Dondo, vandi plus de 30 ans na matoyo ya bato: Kengo, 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 Kengo. La mère Mende. Kengo, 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 tozoyoka kaka vieux Kengo. Vraiment na minute oyo, soki retraite politique ezalaka, le vieux vraiment, normalement il faut tout respecter, tout respecter pour beaucoup de ya mosala asali mpona mboka oyo. Vraiment il faut tout respecter bavieux wana. Toyebi sinon vieux vanda na bo toyo consulter yo. Bato lokola ba papa Kizenga, vraiment avandi quelque part, tokomo consulter yo. C'est comme ça même nde etambola vraiment. Eza eloko il faut tosala renouvellement de la classe politique congolaise. Exaltation na bayo nyonso balingako, mais kozangisa Dodi Enfant Gâté te, po alingaka mingi nde bainvité nde basala yango. Enfant Gâté aire nyonso talaka, oyebi Dodi apesaka mwa devoir wana. Vraiment nayebisi nani, nayebisi bato nyonso oyo baolanda biso. Donc on a remercié encore une fois de plus Bella Dinganga pour notre soutien. Nae, vraiment merci beaucoup pour nae. Et nani qui c'est Dodi na mando ba Dodi Dodi. Enfant Gâté. Enfant Gâté abangisa moi journaliste, hein, to invité. Donc caméraman a filmé, mais aza na montre ndeti Rolex. Donc on présenté déjà, donc c'est grave. Donc c'est pour dire que c'est une bonne équipe déjà. Merci. Na bato nyonso baolandaka biso mikolo, baremarquer mwa absence na ngai na tourné te. Donc boyebaka nazali quoi, je suis là. Donc le 1er août à 12 heures, le retour. Mais retour yango ezala ndenge nini? Phénoménal, parce que nayebi te comment est ce que tobima na gauche to tobima na droite. Mais le 1er août à 12 heures, réapparition. Voilà. Ok, voilà, président, tobandaki émission biso na kotambola, tosuka mpe na kotambola, mpo toyoki mpe sola kote mingi, toyoka mpe mwa sola kote kuna mpo tosisa émission. Omoni Kine, apparemment nde tokomoya minene, tomoya nde minene na basolo. Na tifo nde nde. Vraiment, toya minene na basolo, toya minene na banini. So otali vraiment, omoni so mutu akende par exemple ochange zone ya mboka, eloko ya liboso ntango okota na mboka na so, bascanner yo vraiment, tala bamaladie. Ya des maladies mosusu tokomi na Kine awa, mundele ayebi nano yango te. Il doit apprendre, il doit repartir à l'université pour apprendre. Je te jure. Je te jure. Muto vraiment là, vraiment na solo matin, midi, soir, solo na yo mozo quand on a 2 minutes, c'est grave. Mais matin, midi, soir oyo quand on peut, en plus bato misu ba ça qui teti, ba ça net ba mona on te so ngo loba boye, faut ba kanga yo. Mais quand même, on est où là? On est où? Voilà, on est où? On est où là? Toza bongo na kati ya Kin, République démocratique du Congo, nde balobaka, et toyambaki bino le président Raphaël Walonkoka, question de parler d'actualité, tolobeli makambo nyonso et tosala émission na balabala. Dédicace, ouais, esala na yo, sala. Vraiment. Salutations spéciales, précieuses et salutations amoureuses. Oh. Nde balobaka. Derrière un grand homme, il y a une grande femme. Dame. Salutations spéciales à toi. Voilà. Aza anonyme. Ah ouais. Obi? Mais Ouais. Kombo te. Obi? Kombo te. Te. Ah, so napesi kombo omoni te, esala bien te. Esala bien te. Voilà. Pour d'abord, un, son respect. Non, son respect. Parce que de grandes dames préfèrent le silence. Ok. Salutations à vous, grandes dames, derrière un grand homme, Raphaël Walankoka. Voilà, je dis encore merci à cette grande équipe technique de Vision Plus, c'était et Causerie Plus, tout ça, la mission, tout ça, en kaboué, moi, Otambola, moi, Balabala, et bon, mon aki, non, ndenge ezali, quoi. Je dis un grand merci à cette grande équipe technique de Vision Plus, et un grand merci à toi, Dodi Enfant Gâté, à la prise de vie. Ça se passe, le Abeti Lumber Jack. Je dis un grand merci à Hilaire Clark Nyoka Branda, un grand merci également à Bella Dinganga Milan, Oumela Simba Nzete, et Bomo Tam Piaka ta passe mais et to bunda kaka bashara kitoko bazali marma kitoko, mais ata bon. Un grand merci à Maman Elisa Monoko Bank, un grand merci à l'impresseur Claude Ndombasi. J'ai dit un grand merci et na combattant nyonso oyo baolite pour objectif moko oyo emema changement. Et bota boy bunda vai ke vai te, mais bo bunda pour objectif moko boy oyo emema changement. Bo moni intervention ba jeune de ba lobby, en tout cas ça fait mal et tout ça na posta biso nyonso changement ekota na mboka oyo. Et na bino nyonso bonga bon faire miko, en tout cas, et abonnez-vous massivement, massivement à la Vision Plus. Bozala jamais déçu. Et un grand merci à Claude, l'impresseur Claude Ndombasi, Maman Elisa Monoko Bank, et de la part de Dodi Enfant Gâté, Mima Wetu, évitez quoi. Et vous s'abonner massivement et ça grand bien. Et d'ici là, portez-vous très bien. Quant à moi, je ferme mes côtés, je vous prends rendez-vous prochainement, toujours dans ce même site, même chaîne, Claps.